Makangu mpe bangankolo wa ngai. Téléspectateurs et téléspectateurs. Loyeli malamu na makambo mokili. Mike Kalambay. Mais quand il faut établir la vérité, j'ai dit la vérité, ça dérange. Lelo, oh, les gens qui veulent me faire passer pour un flatteur auprès de Moïse Mbiye. Bah, on débat flatteur pas Mike Kalambay. Parce que makambo est comme Mike Kalambay. Mike ye moko ayebi, moto asali makambo wana et qui l'a publié. Oh. Maintenant, le bon, Yo oza na bapreuve. Bon, maintenant, le bon, on a TV, na boye. Bapreuve oyo Denis Lessie azoluka. Nalobi boye. Moi, scandale. Mike ayebi moto atie scandale na place publique, ayebi moto a publié. Ayebi te. Nayebi soki ayebi. Eza bino te. Ye moko ayebi moto apublié. Parce que avant bapublier, moto wana asalaki deya bachantage. Ah, vraiment, hein. Olobi quoi? Parce que avant bapublier, moto wana asalaki deya bachantage. C'est tous. Ke atia ye lar. Ah. Mais oui. Eza nde mambo ya mbongo. Ben oui. Combien? Babandai na 2500. Aujourd'hui là, c'est gâté. Deux cheveux gâté. Après osenga 5000. Ah. Ntango asengi 2500, j'aurais appris qu'il était partant pour 2500. Je dis ça, j'aurais appris. Maintenant, quand elle alors osenga 5000. Prophète Denis Lessie alobi eza Mike te. Abi basoyi ne pendant 3 heures de temps na téléphone, alakisi ye, abi tala nzoto na ngai ndenge eza, eza ye te. Bon, sikoyo, bon, moi, nga na olobaka biloko tomoni. Et puis moi aussi, s'il faut être honnête, na bavideo ebimi, natikali omona video ya Mike to asala break de break oyo nga namoni alali na mbeto par exemple, baofilme. Ça, c'est Mike Kalambay. Mais système ya break Donc, de break. Video oyo efada apesa 2500, oyo aza na mbetu na mwana mwasi wana. Bon, c'est comme si eza na video mosusu. Oyo wana ebimi te. Na ebimi te, il paraît. Oyo baosengela mpe oyo mbongo banda mosusu. Osengela la. O donc bavideo eza ebele. Voilà. Yo so omoni yango? Te, nga nde nao namoni te. Tika boye. Nayebisa. Oh, voilà, nga nde nao namoni te. Donc Mais, video mosusu eza. Selon bainformation na ngai, ne par exemple, awa naoloba ngo na TV, non. Te, loba ko, tika otika bato na suspense. Tobondelaka mpona bango. Oh, donc c'est grave. Bato balinga babimisa ngai pion ya Moïse. Moi, je suis pion ya église na evra mpo na unité na relater histoire moko. Mike, soki olanda émission, aoyebi biso yango. Son petit frère, je mets son petit frère témoin, Alain. Tikala. Il alobaka était nde mingi te, nazoloba moto biloko. Moi, ntango naotanga bakombo, c'est pour te dire que je peux pas venir à la télé dire des histoires oyo nao maîtriser te. Je ne viens pas ici faire des yeux doux à Mike Kalambay. Non, non, bavérité. Mike alingaka azala au centre ya bachantage moko boye. Nga Alvin, information wana ekóma na maboko na ngai. Nazwi telefone, abengi Alain, nesi Alain, tala, problème eza boye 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 boye. Wana azali su na numéro ya Mike te. Ntango Alain abengi Mike, Mike esi soki Alvin ayebi so likambo, c'est que ya vrai, kende omona Alvin. Alain aya, amona ngai, tosololi likambo wana eleka. Parce que moto azalaka bautilisaki pa Moïse Mbiye nde bato wana alakisaki no Mike Kalambay na Moïse baa na baproblème. Ngai na pro Moïse. Est ce que eloko bongo soki koya na maboko na ngai, je pouvais garder ça, koluka toboma moto wana? C'est pour te dire que Wana eloko mosusu lisusu. Mais yango na oyebi suti. Ka makambo wana ya break. Makambo mosusu. Ya break lisusu. Makambo mosusu ya Aïe, break. aïe, aïe. Nayebi suti mambo ya break. Eh. Ngai naboma moto wana. Eh. Ozo comprendre? Wana zawadi te. Zawadi te. Ah. Ngai naboma moto wana, parce que le problème, c'est quoi? Omoni scandale.